Moko na moko aza na ntina oyo ayaki kati na mokili oyo. Nzambe alobi na biso na mokanda na Matthieu, Matthieu chapitre 6 verset 33, Nzambe alobi boye: awa oke kuna na mokili, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Nzambe abi: luka liboso bokonzi ya likolo, luka liboso kosala makambo oyo ngai Nzambe nalingaka, bongo etikali ngai na kosala nini? Nakopesa yo. Botala, ntango tokómi na kati na mokili, tochange. Nzambe alingi ete ngai na yo toluka liboso bokonzi ya likolo. Toluka liboso okende koteka te, toluka liboso libala te, toluka liboso mbongo te, mais Nzambe abi toluka liboso bokonzi ya likolo, bongo oyo etikali ya kosala nini? Akopesa biso. Mbongo akopesa, mosala akopesa, libala akopesa, mais yo luka liboso bokonzi ya likolo. Tala lelo, bandeko na ngai, tokomata makambo na Nzambe, tobwaka yango nsima. Tokomata makambo na Nzambe, ekóma lokola eloko pamba. Moto aza pressé ya kokende kosala baaffaires, moto aza pressé ya kokende koteka, moto akamata misolo atie liboso, makambo na Nzambe atie yango nsima. Pourquoi tu souffres? Nzambe moto akopesa yo mbongo, kosala effort te. Alobi l'or et l'argent eza ya ye, mais yo luka liboso bokonzi ya likolo, oyo etikali nga na kopesa yo. Mais tala ndenge tosalaka lelo: tozosala effort nyonso tu mpo tozwa mbongo, mais tozozwa te. Tozosala effort nyonso, tosala bamission nini, ezosimba te. Mpo na nini? Totie mission avant, mais totie Nzambe nsima. Kobosana question te: pourquoi tu souffres? Landa mateya oyo malamu. Bandeko, nalingi kotuna bino motuna moko: soki eloko esalama to esalama te. Moto akoti na classe, atangi classe te, akomi na 6e année, azwi diplôme, ake na campus, atangi na campus ti asilisi, azwi licence, aye na ndako, bosaleli ye fête moko ya monene mpo asisi classe na ye. Ntongo etani boye, moto wana akufi. Esalamaka? Moto azwi licence te, lelo lobi akufi, esalamaka? Mon frère, ma soeur, est ce que Nzambe amoni te ndenge moto oyo amoni passe na classe? Nzambe amoni te ndenge baparents bapesi misolo? Mais moto azwi licence, esili, bofêter, lobi akufi. Frère, sœur, yoka ngai: Nzambe aza na ntina ya diplôme na yo te, Nzambe aza na ntina na licence na yo te. Mingi badiplôme eva na ndako, misala ezalaka te. Alleluya! Biloko nyonso to ekoleka. Tala eloko Nzambe aza nango besoin, tala véritable diplôme yango oyo. Alleluya! Tala véritable diplôme yango oyo. Tout passera, mais la parole de Dieu ne passera point. Alléluia! Mon frère, ma soeur, soko totangi na mokanda na 1 Pierre, 1 Pierre chapitre 2 verset 11, Bible elobi na biso boye: bien aimé, je vous exhorte comme étrangers et voyageurs sur la terre. Nzambe alobi tozali bapaya mpe baleki nzela. Bandeko, nalingi tososwana na eloko oyo. Ngai na yo tozali bapaya mpe baleki nzela. Soki babengi ngai mopaya, Nzambe moto alobi ngai na yo toza bapaya. So babengi ngai mopaya, c'est-à-dire mboka eza yanga te. Soki nalongwe awa na Congo, nake na Bruxelles, bakobenga nga nani? Bakobenga nga mopaya te? Alleluya! Soki nalongwe Bruxelles, nazongi awa na Congo, est ce que okobenga nga mopaya? Mpo na nini? Nazongi na mboka na ngai. Amen. Donc c'est-à-dire so babengi yo mopaya, elingi koloba ke mboka oyo okei eza mboka na yo te. Donc mopaya nyonso to azalaka na mboka na ye, c'est pas ça? Alleluya! Mais yoka ndenge Nzambe alobi na ngai na yo. Nzambe alobi ete tozali bapaya kati na mokili oyo. Mon frère, ma soeur, mopaya nyonso tu, suka na ye faut zonga na mboka na ye. Yo moto ozotala ngai, yoka ngai: okozala libela te. Mokolo moko okokufa. Olinga, olinga te, okokufa. Mokanda na Jacques chapitre 4 verset 14, Bible elobi eke: vous qui ne savez pas ce qui arrivera demain. Likambo ekokomela yo lobi, oyebi yango te. Likambo ekokomela yo lobi, oyebi yango te. Oyebi te soki lobi okokufa, oyebi te soki lobi okobela maladie. Oyebi te, ndeko na ngai, soki olobi okota na hôpital. Oyebi te soki mwasi na yo akokufa. Likambo ekokomela yo lobi, oyebi yango te. Ozotala nga, oza bien, tala santé, oza kitoko. Tozalaki na papa na biso awa, papa Henri. Tala, papa akei, azwi baptême bien, mais akei. Likambo ekokomela yo lobi, oyebi yango te. Lelo ozosala fier, likambo te. Mais naye na biso likambo moko: eza na moto moko ayebi likambo ekokomela yo lobi. Moto wana aza prêt ya kolongola likambo ya mabe, akamati ya malamu, aremplace na kati na esika wana. Moto yango, kombo na ye Jésus Christ, le roi de roi. Alléluia. Alleluya! Ye nde moto asangisi biso kati na esika oyo. Ye moto abengi yo kati na esika oyo. Ndeko na ngai, ngai nayebaki te un jour nakokóma mosali na Nzambe. Nayebaki te un jour nakotema liboso na bato po nakoka koteya. Nakɔtaki classe ya koyekola Bible te, mais c'est Dieu qui m'a choisi, c'est Dieu qui m'a établi comme pasteur. Eza moto na mokili te. Amen. Nani mokonzi? Fongola matoi, oyoka. Ngai nazali mwana ya liboso na libota oyo papa na mama baboti ngai. Na kati na famille na biso, tozalaki biso 11. Na banza peu près soki 5 ou 6 comme ça base bakufa. Papa alingaki ngai mingi, mama alingaki ngai mingi, balingaki natanga classe, mais ngai nakamataki vie na ngai, nakoti yango na kati na makambo na musique. Mokolo moko naza kokende na Yolo, nakuta na ndeko moko bo azali kobeta guitare. Nalandi ye ti epa avandaka. Abi: "Ozolanda ngai nini?" Ngai bino nalingaka mpe nayekola eloko oyo. Ndeko na bandi kolakisa ngai guitare. Moko mosusu na ye na guitare awa na ndako. Ntango papa amoni guitare, alobi: "Mais tiens, nani atindi oyekola mosala oyo? Oyebi te mosala ezali mabe?" Papa abotoli guitare, papa abeti ngai, abombi guitare na kati ya ndako. Ntango ya bimi, nasali mayele, bana koti, azwi guitare, nakimi na yango. Papa alobi: "No, soko natiki mwana kaka wana kati na Kisasa, akotanga classe malamu te. Malamu natinda ye akende internat." Papa alongoli ngai awa, atindi ngai na internat. Ntango nakomi na internat, nakokutana su garçon moko na internat azalaki na guitare. Ngai awa babengani ngai kuna na Kisasa na guitare, mais awa mpe guitare ezali. Alors idée na ngai nyonso ekeka na kati ya guitare. Bania baza komipesa na kati na classe, ngai kaka na guitare. Bania bazomipesa na kati na ba études, koyekola, ngai kaka na kati na guitare. Tokomi na suka ya mbula, baye kobenga examen. Na classe na biso tozalaki bana 25, ngai naye kozwa le 24e. Nazwi le 24e avec 46. Baseki biso: "L'échec, l'échec." Tindikaka biso: "L'échec." Sikoyo tokangi ba valise mpo tozonga. Ngai nakaki, ngai: "Ah, so nazongi nzela moko na bana oyo na nzela, bana kotindikaka ngaka l'échec te. Ngai wana natikala na nga, na kokende nga moko tour na nga moko. Alors moto akotindika nga l'échec akozala te." Sikoyo efa navandaki, so moto yango oleka ngo okende: "Oh, l'échec, okende te." Ngai kosaka na nga te. Abimi, bato nyonso babimi, natikali ka nga mon école. Ekomi na après midi, nalobi nakende na cité mpo naluka eloko ya kolia to nasomba ata kwanga. Ntango nazoleka liboso ya bureau, namoni directeur alingi okanga bureau. Atali: "Oh, mopero, yo oke te?" Ngai: "Monsieur directeur, nakokende kaka alobi." Abi: "Yaka, allez, l'échec, kamata kombo, kota kuna na bureau, komba bureau, punition nango wana." Ngai na l'échec na ngai, nazwi bureau, kombo, nabandi kokomba. Sikoyo na kati ya bureau nakombi, nakombi. Ntango nabandi kokomba, sikoyo ndako ya directeur eza na nsima ya bureau. Mbala moko toyoki mwasi na azobenga ye: "Pembele, pembele, yaka." Yebisinga di continue kokomba. Mama abenga kuna: "Kosimba eloko te. So okombi, esili na ye nano te, okangi kaka fungola oyo kopesa nga." Nga: "Directeur, na osimba rien." Akenga mpe na bandi kokomba. Ntango nakomi liboso ya mesa, idée moko elobi na nga: "Bena no tiroir oyo." Nabeni tiroir, nakangi, nabeni mosusu ya mibale, nakuti ba bulletin na kati ya tiroir, ba bulletin oyo babeta, ba cachet, mais bakoma rien. Ah, horoscope. Nabendi bulletin moko, nakumbi yango bien, natie na kati ya poche.